biloko cotiser okosenga musuni ndengo lingia mo cotiser te mo tuna exactement mo papa na musuni ari bozolia soko poni musuni bakotona elongi batelemisi olongwana ozopona musuni munene po nani conseil gratuit vie eza challenge 1 vie pe simba tatela vie corner tala niveau age komi nango kobetela batu te etika loka nyongo lamuka siko tala na bota te bana basere basokona babeyanga noko na vivre ndenge nini tala kokoma na ngalo mpona soma pantalo kaba yana batata mwasi babominga banda bomwana ti lelo na kozati wapi ataki simba kola kateme mutu evimbaka polisi ata mutu kota na bagari ya vie bagari ya vie sani kende koluka place nini koluka sans fleur kozwa na kimia ki otalaka bandeko ngaso na ketala bandeko bakopia nga fufu na kite tano kopia mukongo o bakoloba na barengi bakosala na fête na kosila valeur nakosi ukosi te papa mais soki nalandi baninga na kope nake mimema bowolola te mutoki na ngai ya pasi na nyokwami ata na zwi 1000 fois na melima ya lobo bokowolola me nzambe akopia ngai razo mpo na zwi na foi normal yabike soko za comprendre yango na otia bakongolais bolongwa na calcul kotalelaka pays bokosila matama ya kokama ti bofutu na nzala naoloba no clair na pasi ya kosela pays kende kofi sala soko oza na moto akokabela mbongo te kende na porte compagnie te telema Voilà, abonnez-vous massivement dans notre chaîne Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge. Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge, tout ça c'est un biso grâce à Sersi. Abonnez-vous massivement dans Basango Yamboka TV, il y a un biso Gloria Kenge. Abonnez-vous parce que nous avons déjà abonné quoi. Donc nous pouvons pas abonner le quoi grâce à Sexy. Voilà, merci. Grâce à Sexy. Si. Toujours. Voilà, t'es dit moi la quoi ce soir. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Congo France Télévision. Nous journaliste Gloria Kenge. Le long naie awa envers pasteur Nabiso, pasteur John. Okenda sango, on va passer place et faire kolanda mingi. On va toi le voir ceux qui ont Biso, pasteur John a déstressé Rabiso, malheureusement c'est Pélissa Rabiso. Bon, on a mis ma sango à télévision, on a été aux actualité à monde entier, mon Congo mobimba, ma réalité à monde entier mobimba. Mais là, on a fait une mission, permet nous on a maison Ephraïm, nous avons bon habillé. Bateau a besoin de gras, de rideau, de tapis, de mbête tu es bien, de lit très doux. Pour que la maison Ephraïm ressemble en gros. Babylone comme on est bien, cano est bien. Pandi on a une adresse pesali pour les cas on a jamais décidé de se faire la macasse. Bonjour pasteur John. Bonjour Marcel. Je s'appelle Koyamba Mkwalelo. Très bien, Gandeliki. Ya solo et salinga so esengo macasse ba tandoke na biso basenga ki. Boni papa panza teke. Ça vous panza teke ti. Ça ne explique pas tout baye ba correct ya vivre puis chaque fois se sentir que ayaki a résoudre ba problème ko ekoka ki pona vie na e. Bon voici Mandela azonga na vie soko zo comprendre tino elate o vivre le comme moko ayeko tika baninga talaka lokola bango nde bazo kayat lokola mopaya elo ni tozo beta setao to la peteza chaque mutu ayeba ke ko ya na ide na mukili oza déjà mutu kontamaki depuis lola ki kozala problème nangezani problème nangeza la so ba to comprendre nga très bien so ba te ba comprendre nga mukili souci nanga eza kokayo na niveau zaleli opesa yo moko esengo selo calcul na yo invite son comprendre non comprendre papa to ya lokola ba nyama na zamba fourmi apesa ka solution na bana na ena selo catégorie charge ba pesa ye likelele pas vivre selo catégorie na ye et pumbela likelele za pumbeli moko na nzinzite mais bango to ba pumbwaka et pumbeli pe ya pesa za ndenge moko na libanki te lipungu pas za na pumbeli moko te na na kalma konki na to so comprendre yo kanga très bien na opesa au cours sérieux ni na lobao nga ndena lobelaka na lingi mutu tu oya o prier te kokana nzoto nzamba pesa pour répondre na mukilo za à l'aise
makambo etali lola toli felo eza makambo ndenge nzambe asengi sikoyo toye na mokili oyo biso so batie biso kotya misusu babotoli baninga pouvoir nayebi te so nakende père o po esimba fo boyoka nga oyo bazoyoka yo estce oza ya nzambe te exemple napesaka pete juge akataka makambo ya bato estce abongola motema tanto moto akateli etumbu ye kutu juge asalaka yango makasi koleka ye lokola azwi chance ya kokata likambo wana apesa yango faute or ye nde kolo nango nayebi te sokozo comprendre yango nazopesa pise koyoka mutu te yoka nzambe na courage na yo naloba no clair kozanga na nga ebetisa nga libaku te mpo baninga baleki nga na mbongo nga nde nazongisa nga checking nabeta calcul sikoyo juste nga mpo nabimisela nga eloko kopia nga kimia nasala nini longola soni oyo naloba no clair te kanga matoi mpo bilo balobe koya kaka ozanga te bakocola ndima bacola oyo ya kobonga ke bacola oyo ya kozanga évitez ça comprendre. Non comprendre. Toké, famille toya premier ennemi numéro 1. Bandeko na propre bakoyi na osokoza ozangi. Toké malembe. Ke bana ba famille pour mona ki traiter ça. Comment ça se beta ko position mbongo, yokanga bien. Otikeli bana na yo na famille. Comment ça ko zongi na musalo kuta bandeko no ba pesa au rapport ya mwana. Yoka. Ngam na sokola ki ye eza dia danger. Yokanga sala na tiaka makambo ekotika la koyoka ngote même l'église. Oui. Kandanga bien. Mwana na yo ketike na famille. Yo bimo ke musala bi ke famille bazo zelanga en charge. Comment soko ye o asokoli mwana longolo nyefa pesa rapport ya nini? Wa bandeko nanga mwana bino. Comment soko tie so fo betelanga lisolo. Pona sala ni na pointe mutu malamu koleka baninga. Tona kabela ko minko le kabango na zobisa yo ndenga bapia ko rapport pour basikola ko mwana popia ka 100 francs mukolo ko kufa ko longwa musalo kali pia ka ndepo ko chola mwana na te original yango nga na kati la rafi corner na place ko kuta na bambisket ba chola ko na famille tikala ba kota na mitema lo ko soda kenda guerre tango zano na famille bima lo ko lo bimi en dehors na bango kendera ko luka vi même papa na maman bazo peso lipa banda ko bunda tango engagement fi na mo ko suffit clair ko mona clair na vie je te dis misalanga na sala mususu eza pour famille tolanga place na taki motema na ndimaki te na ba no clair yo so mona mama bota yo kendo tongo pa ba voisin po bana baninga bandeko bazwi misala yo na no zuite mama na muka bota propre ko tongo pe pembeni so bakabele akomo ko senga ba biloko kolia na komba bana bino penda chance nzamba sali ya bana nga moite na bota bango bataka na ndako tilelo or o ateka ka secret ya dignité ya libota na a livrer famille na polele yokanga bien yango moni nga na lobaka vrai natanga te eza makama nzambe kobonga na ngesa courage ruta na nga yango moni nga na longola soni na bisaka tous les jeunes congolais soko lingo resi na vie na so peso conseil saba le question na mulongwa mu ya prière kota na bagarre ya vie bagarre ya vie sani kende ko luka place nini ko luka sans fleur ko zona kimia ki otala ka bande ngaso na ketala bande ko ba kopia nga fufuna kite tano ko pia mukongo o ba ko loba na ba renga ba ko sala na fête na ko sila valeur na kosi ukosi te papa mais soki na landi baninga na kop na ke mimema bo wolola te mutoki na nga pasi na nyokwami ata na 1000 francs na melima ya lobo boko wolola menzamba ko pia nga rezo pona zui na voix normal ya bité so ko comprendre yango na otia ba congolais bolongwa na calcul ko talela ka pays boko sila matama ya ko kama tibo fitina zala na lo bano clair na pasa ko c'est la pays kende ko pisala soko zana muto ko kabelo mbongo te kende na porte compagnie te telema et monana maman na lo bano frère moni pere ditoza na o peso conseil bibembebele kufi un souci de kozanga 3 maele na eke esili onga na menation loko sana vite soko obaye mukili souci ko kota yango moko sa osenga tala eloko yini ekota pe na affection le baka ke na liaka mbinzo te mukolo ko mona mbinzo soko megata mutu apamba ba fole ka diare menga so na moninga na lia biloko ko lala oyo ki solo bi baby le roi na esprit positif que na mokate na le ka diare challenge toujours na lo banu ba secret oui ni na loba comment Congo za na passe me babar matangesi esilanga na melaka bapaya te bana mbo to tunanga pona ni très bien soko moni Congo mulile kotikala mulili
soko moni Congo minda ekopela ngam na bisi yo yango moninga na lingaka masolo ya négativité masolo na babola bana masolo ka moko soko ekotala yo na mataki bisi bina ngaki koya olandi mo shed okoya tendengeni ona kendaki bayibinga mwana mutu onde kuna nambaki biloko eleki nango fufu ezaki bodo biloko ebelite o bakama babola yoka babola baka bapeta masolo ka mwana ngasaki akida bokotise mbongo pi hôpital jamais baka na masolo ke abali bapeti mbongo ya bino ya yango bapiaka te masolo babola soko olandi kalikila masolo oyo kotika la pauvre je te dis kima masolo ya babola ya famille kende koluka vino bakamarade pembeni bima challenge ça loko sanga famille mbongo yo kozwa ba famille bakolando nazo pesa conseil sérieux nakuta nango na ngola na tenda ngola na telengana na lala na sima 4 jours ngana zeso polele ya nala na balabala na ko betaka kiso na kivina nga soni esili yoko ba camarade tozaka na cop moko to sala ka bimema na ko betaka ki bimema na sala te na ko sala ndenge nini tant on a bêti 42 jours 3 jours nazo souffrir bange bazo zonga bitewe goya et à partir avant de na comprendre Nzambe asalaka na bato balongola lofundu soko mikitisi utambo ene kengo linge konzo okomona clair na landaka bakopa mike ba $2 $3 et c'est de repesa fi confiance na konzo na ko beta so combien de mois na ko kakisa $1000 o etinanga na futela pela ko beta bakopa musuti na ke Luanda na zo ba no clair ndelo ko beta banda wana ete yanga na loba 15 na lala nzala na buzoba nanga koboya kobima pona kopesa fina nga lokumu na makamna sala kale kainga singana na kingo longwa na ba famille ngalo kwa na tanga minga ta misale ezate français ko bombanga okolala ndana sala kromo o pays ya zo ba français na chape pembeni tala etada ma pays mikolo esangini nini code yo alors no clair et puis nga na tambola na respect ko pesa nga valeur na mbongo nyonso na zwa mama yokanga bien po timbelanga na apiaka koza ndeko nanga propre to camarade ya pire pambo koyeba te nzala nanga omona nanga propre nakoza na 1000 francs nakogela ngo ndire na simbi 10000 po nini dignité nanga esambwa te soki na taxi kosenga na bato bokobitanga bolole valeur nanga na maye wow na ndimaki na beta naza yango sone kotala yo soko kabeli nga 2000 francs nakozango otika mala yokansanga na bata taxi ntango nakobaluka malembe tinda 2000 na bombi lobi ta on a l'homme qui a simité 2000 openge bombi ngana zeka journée wana tant maninga ba komona nga a 5 kata za calme alia kande ndengeni ndenge na bima ba ba te ndenge na zo pesa conseil na boya fia minene tant na komona ke difficulté kanga minanga lo fundu na saka karaton na soka mbongo esila vina nga ndenge komi famille balinga me bien te famille ba pesa ka funa ticket mais ngamo opose na pesa vina nga forme na longola makambo bar na longola makambo ba chéri moi si nazaki ne lokwa kimaki likola nzala na bina pe na pema nanga bien na kota visa na boya bar te na boya fête te mais difficulté kainga kati mana sa lofundu exacte eloko ça ba chinois congolais za piaka bakabele $5 mbangu na bar or yemo ko somo na fina manka ya kolia nanu ya yemo ko na lo mano clair congolais ko za $10 mbangu na masoko na kicha bar soka alamuki na tongo piaka avant de le payer orata la famille akola niveau ni ba ok na famille maman nga kufa tote bana sel baboti botina na ko choba en charge baye bakati na lo bano clair akofana pas comparer masola babale na musique donc la musique betaki na martyr quand même na mutam masola komi ya libela et comme si ja vina e orata la vina nga na aji na komi na ngona ko memanga wapi elo côté o ba ke poto bisu ba ke poto na ngola bisu ba ke poto na ndela makolo ba bisu ba komi poto afutel bango tikete et puis ba ke poto bateki mapangu te esprit n'aime maman sort en état d'esprit positif à ton ambonga mukenza mbako sepelisa yo ah oui et tout est par la foi et bendagnon nyonso non ba no clair sort ça quand famille na ya italingate condition vie na ngetalingate menga eko simba lingande banzela o ko simba ka pesa mabe na yo za na souci à 10 000 francs mais sort aussi 3 000 aussi ici donc ça na besoin $100 sort aussi $20 faux là mais au moins na frère mkono ça pena mtoko pesa mbongo du coup te eloko ça ba congolais ana souci à bonga alingo pesa nzoto privé or ko bonga foka ngela nzoto motema yo kolo yo ozolukela mbongo mobeli su yo eloko zozunga webi na lobi Alexis merci na ke kop na bimi na $20 loko na souci na mata so na ngala ngo $10 so mbata kiachi te na okwe avant
Qui a tes apôtres sengonanga, mengam na lukelinga mbongo, mengam na privé nga suna sabisem. Bon on fait quand on a qu'est-ce que comme maintenant comme ça pas on refunga na salinga somba mbala moko. Pas 20 et kenge. Na olia kama malem. Pas 3 jours comme monsieur yé. $10 et $5. Maman, ça la gali qui est l'emba yo ça obete la mutu mais bimam na projet. Nyokola njoto pona ko luka mbongo mais pekisa ngoma kama minene ko tilo sino ba dépenser be et belé. Delo que sangi ba. Ta ko mena kaka 1 mois 3 mois na komi na $100. Ça 50. Oh, ça $50 200. Ba cop monsieur bando mona na pembeni pombonge komi pete. O kama ya zaki na kopo ya komi awa. Kangelo kama motema. Tango ko puisa na choko kama kolanda watu ne bakenda ka bar na luengete. Pesa kaka inane bango balangwa ka yokota na kikumbi. Tango ko bima yonde challenger. Ah oui. Nebite so na loba nini. Eloko ezangi batu na Congo. Après toko saka nzamba linga bango ko leka biso. Yo moko mi presifi no bikilate. Na vie pour réussir, ça quoi moi na classe. O linga tongo la musapi na tongo. Il faut boya l'air bango bazo saka na ya simbika kae. Challenge so comprendre nga. Ndio monitor la paix. Boko seli nzambe pamba balokanga blocage balokayo biyo maosala nzambe komo kufa tete lelo et pas na bino bandoki baleka mingi yo priya kate mo kufa tende ndongeni c'est quoi ça bien nzamba lingo modèle ni olingi prière ni ko sala nzamba tika lola ya ko la to couche lokola bébé habité ça on comprend non comprendre non peut ba piste clé toi na l'air oyo yo moko bimisela oyo omende na ça ko lukali papona ko malobe nzambe tenga ngamo fone ba koteli na okena beta cop na cha mutu na moi ba wolola membongo ebima so ipe na zio ngwana tika maseka okena bar ko pesa na pasi o ba o se pela ba bi place ba zoka ngalo kwa na zanga na tambwa neke de kenge ya bité so comprendre non comprendre yango mena o pesa coup de grand na vie ba o te beteli ba maboko ba saka lokwa biso ba tanga ki pe mingi te mayele ya kopesa bino bango forme nde ba bimi ba lauréat te beteli bango maboko yo za courage betaka ba kopo lingi busengo mingi koleka kobomba vie oya bomba kate akoma kalobi na pasi comme na peso conseil keba na vie tala kitala tala matame te tu je poussani kate la vie corne e bele to kokota kali felo to lingi nzambe me pasha mukilo kutinda biso toyiba mais ça za coopérer ka mbonga te muke ozaka na maîtrise okoyiba kate ko santa me malamu poko to musalipa ezali lelo ke sangi bino masolo mine alinga ko sala ah non famille na biso famille ya obi bango ngana sala ba staff ebele na bimana ba chéri autant lokumu ya makambo sala kala lokole tiko na le côté ko bimiso bololo ko tika na lofundu na pochi et le côté biso to teka filo kwa ba miyibi bakanga ngame mema compagnie na kota kombote conteneur ninga na kitiate mapekani tala muninga bar poto ya nyama nga susika mbongo ebima oso mwana muta 65 kg so même 120 kg nakumba mabibe sila ka l'air ba pesi mbongo kana osukola be mabibi nyonso na maye yo boko tsa comme na numéro 1 poko po eza na mbongo est-ce na tangi kilo na taille challenge ye bamtala na peso secret vie oko iko wolola mana batutu otanga te bolole so komi na mbongo ka bata pasha français ba betelo maboko muto gagner ye mama esengoni na tanga na tika na français sa musala na ba finga nga bolole fois humaine na tamba na lipapa mena le kambo mbongo malewa adama bana santé kikuku na nga soko yezo kamwa mais muto asala katie ya sana ana français malonga ta zo vime na Congo ndengeni challenger yango moni nga nalinga ka Congo bonga te ba kotimbela nga bolole na kozonga mboka ezala boy wazana matoi ayoka tala na te original na tala ka tricot na mbetu te na tala ka ferire ko memanga wapi yo so tala ka mbetu na valeur lopangu nini wana yo nga yango te bokola na nga mawanzambe susi na nga na komisa nga lobi biati na kokufa na zala lens tangu na kolemba na kosimbisa nga na nani lelo ke senga kongole yangwana kaka toke feti na kana yo toke langwa famille oya on ba famille oya vraiment tala mama matame kitie likola nzala masoto yo na bana ba polele omona membo na bina ganga su ebe na tuna mbona bina kufa bolesa ke mabe na uwesi esila babo mbasali 3 mois tombola su matoi te pasi ya kitambo matoi ikamyo soka ko kamera na mutilo kwa mwana ndako mikika ndako yo
ya oli ezaki mbozo ningisa mutu mbwako motonga bakolo fango bango na nyau oh nyau na mbwa bazaka bitu oka nyau yebe kunaka ande manka tosa nga zamba sala ebuka nani Kongo ticha kwa koloba pena makamba solo kenazo nyau kwa mabofu futala naibisa awa naibina lobate mama tozo mona mamona mbwa naibisi yo RDC dala misereke na mir matoko lambange bi ebimi mukwana moni soso mobala njaja nga kokorika panzi mapeka bapanze mo emonani ngana bisoso panze ebimi na sama papu mboko ezana danger yango kokoriko na tango esila papa akobeta kokoriko nini nanzala songa beta ya mbongo ekatani soso azopema lokola mutu mami na ya wapi oya wapi tala omoni mboka oyo nayebisa yo konuna na Kongo eza somo koleka mutakoti kasho naoloba na yo ndimelanga yango mwe natalaka bato basaka maseki na lero oyo nayebi te aloba kisi na oti osimba sika lero oyo mama o lere ya ikenge ero soko oza na 10 000 lezo eleli moko ya tala nga tata bana misato nakoma ere mo nasombi lipa na bombeli bana bayeba te yo kobota bino nde ngambo yo mama nga namoni bono nde bomeli fufu abutu otikalaki fe batiela nga tata batiali bino bana nga mongo nakangi motema natambwe naye kozwa sangisa papa moninga nasomi mapa naye na ndako bana su baya bobota nga tata eza modeni yo boya na bino eza nde nga batata kala te nga za batata te kotie fufu bana baye na tiki balia po bana nga no wana kala bongi boboma ngai mpe botika baorphelin mwana komeka na kokange loboko loka tute na porte ya mutuka bana mofini papa yo oza droit de nes osimba ezau ale kuna nadamena natonda nsima natika ngai nakobenga na mwasi kaliko namoni mbanda te modele kofana ngai na ndako na yo na bana nakobenga no kacoka namoni mbanda tata fasaka libre nabeti calcule banyama koma banyama bapiaka nga lupangu te me basi batiaka bango kimia boniko bino tokanga mapango ekomi ngambo ndakolo mbongo napesi 15 000 me nazomona fufu nasali na nga lokola mwana komanga kolo ndako na mwana 8 fufu ekokana oyo trahison oyo eza mourte oyo eza livraison sali na tata fo ezala kilo ngai nayebi lupango mobimba babombaka bafufu na sani ya tata batielaka tata mingi soki atoni wana tieli mama na bana nakosi me basi ya lelo te ngai kati ekopia mbongo moke 10 000 rotile na basi 20 000 rotile ngai ou bien akoti likelemba na mbongo na ngai ya wenze ou bien akomi kosala sosie na bato ya teyate na lupango bakamanaka baso biloko ekiti nalingi bajo te madame soki olingi libala eza alliance te linga na nga kolo ndako ata tolali tokomi ntongo tyelanga mare fufu na biloko etalaki na bu ata nalobi te nayebi ke emisuni napesaki mbongo soso ngai na kolo lokola bana nyonso ese ngai nabwiki soso ekatamaka 12 parti nayebi ata okia sozaka na 12 parti koma toza 4 soso esila na butu mpe wiriki boniko oyo yosaka na nga tyela papa mayati batyelanga mayati ngamu nake musana ke na pepele bino bokotika bola na kilo po bonimbaka journée mobi o ndako nini oseki tala naolobela makambo so oyoki nga biloko ebomi mabala soki osali erreur mobala bando ntongo na malewa mpa baninga mwasi na nga te natiki femi naliaka mabe eloko mosusu mpe esaka mibala eza mibala lofundu ere bayembaki mpo babokilo mpo babala na batiele fufu o ngai naliaka ebele te moto akotya dossier na kompani mabe ye bilobaloba yoka bango bali mobala bien tielaka eka mwa rontin lokola kiki otikala boye yo ngata ngata nake mpa bokilo tolingani lelo babenga batala nga 9 boule po bosatike modami yeyo tala
au moins jour à libala orebana bakado ezaka bandeka fufu maboka peuple molambi ye wana na opesa ba chez matala fi yana mutuna yo kotia vi kakate lokwa yondo yaki nango oye kokuta salela par na osimba nzela kende conseil age piaka vi maele bono komi na ba tranquille ke fi lokwa bébé à 8 ans komela na yo moko pona kolia fo batu musuba lukela yo tala ba congolais atamboli abungaka te lera koluka vi nzambe sunganga na mona direction wapi bolole na te original so kinga maseke zate koza l'air ya challenge mutu kolanga Congo baby konune komi passe bakonzi balingi population penza bien te ko vive komi na loba no clair oui ngana ko ka ba fili ko la Congo est-ce que ko Congo zande lisuma koza Congolais zande botutu vraiment et puis matière basalela Congolais c'est tikala kana sata nande bimisa ko Congolais tona même matière Congolais za na motema mabe ya koloka mama Congolais tamoni ya bebele pa benga baninga te fa benga batamisika ba kombia bato ya yebi fa betre bango masolo bongo bakama bongo maloko après prêtre Congolais so moni kama malamu to benga baninga ne propre comme ko sali perdre to bongi biso nyonso valeur nanga ebebi na yebi Congolais ngaka ye moko azwa même na famille akolinga batimsu ba bonga te kolokola ye ka ya pesa ka boko sa kokumisa ye bonga ko sa kopia bino ba conseil ya licho na yebi Congolais mama na ba no clair soko zana bande kwa Congolais keba okukabela bango tike pesa bango fufu ngolo kola kana ndako amoni litoko orame masango kotonda memisa ngo ya sala ba fiera pa ala kana litoko Congolais atala malamu te kama mabe na je biso frère boboto zo sana ba tant que bazute ba kondima ka ote ah oui wana Congolais on peut se conseiller na favoriser ka goigo ite nga goigo ta ko bomba retardement nyonso zo sala zo tala mkolo kolonga bonga bo abotola et tout ça na bini on comprendre donc mon ngani ngaba courager oya coopérer ka appuyer ko so ka jour batin na bonga ya na ngaba ndeko na ngaba Barcelona manefi le fisque goigo so pesa $10 ora ba passe mbongo yake na ba abengi masilitoi soka kwea bando beta masolo ba yana so bakabaka te bangonga fa batindika ochopela wapi batu balikaka mbongo basanga makambo sala kate bakabele mbongo bibamba bisenga senga misuta kosa maladi nazobela kingo $50 100 azilo biale anniversaire na WhatsApp abengi ba camarade abomi bougie lokwa patron donc ndeko ya likolo côté donc bakate na WhatsApp na Facebook mwana patron yeyo donc ndembonga kosenga baya bakolo mbongo basala fete ya boyete nebi bango quand on le cas 2 semaines après bato ya mairie ça sera moni bango ndo ilikela nga 2000 fois so bika na ngote na yamba bien fete nanga e koma nyongo goigo Congolais or muninga $20 ka batindele na ngola tango azolo bitin o apesinga nyoko maki so na bina senga suna zemwa ye paza mutu na balola challenge maman akko biteka teka pa na $20 tout monde après 6 mois commis 200 o kutu bapesa ke veto komotuna ndeni obengaka te ya na tourner bongo pesanga na obalo ko pesa mutune sango kete muto appuyer ye o kama ka ozaka kuna sala to futa tike oya fabi ke to zade to bongsa famille yotin $10 bar 20 bar ko tiazem yo ko bako la mwasi manka ko langwa ebele bolole tala même comme na lo bawa et puis ngana mawa vraiment tozo bima ba ridicule comme si batu ba bifité na période toza na aveugle ya mona te maso ba ke Congo za na pas bongo yo muto otala vraiment on ba no makama mike ya solo papa na nga muto ataka vina masekite mama so boza na famille ba gogo ba 4 ba ngone ba ko tshaba na bino mala lesi lobi mko boko sala te tango yo zo somba zo mona so ko sa ya nzo zo selo kufo et puis ba bonga te ba na souci o ya zo mbongo kufa no ki pratique la a remplacer la vérité tala bane bere papa kufa to te ka lupango na kende poto yo zana kisasa ta copie ya 2000 fois oyebi non nebi ko beta copie ya 5000 to kende poto ndengeni o le kamine na lo fund na bana pelele ba jeune kinois ko zala kino za libabe vraiment ba luka kate kaka ko critique ka pays compagnie akenda te musala moko asala te soko bengi na makama masanga mbanga to tonga batu nyoso pembe na yo kolanda bango te bakafo ekiri soko lingi Kongola sopa maloba pa na yo ata tanga zanga misala peleka de bière akopwata makambo nyonso nderepe mwana 8 azofunda bato na ndako vraiment mais mukolo
na bana polele lo bana kana melisa ko melona na ngote tango ke mutako tongo liboso ye congolais na bana makama mike so ndiminga ya omoninga via ba courage na bunga te courage za kana ba soin likolo likolo netinga seri moko pia kele kaki na osaba 3 jours na sokola kate na ko sokola ni na tana te propre na ko kende wapi congolais te ba chaîne Kisasa o pesa ta wewa pusa critique mais so baninga ba chobula tana ba kosa masa pianga 500 ko na lelo fort dango pia 500 o kuna kabele mulenge masanga obunga bango akoto mulenge masanga na 17h po mulenge ngosi la fait comme 0-1 faut pas signer ce ba mona que prêtre hier azo fi ba mulenge masanga lokwa loto ko pona ko bantu na quartier wape ba fia kisei ya kukomeli ya moko wala ya kuna usa mususu oke no kota hotel batu bango bacha bazemi bakima bana na bana polele so ndiminga frère RDC po Simba yo mokolo yo changer yo oui na kote alléluia te oyoka ngomi mingi makambo zo mona na vie ete ayo te zo memona buso ba netinga buso besila kaliki la vie natala difficulté face à vie on a famille manka frame ngakolonga na lukela nganga 3000 5000 e konto veme sila na mbindi ke nakaba na buso ba secret à vie Neto soso comprendre. Non comprendre père. Ndene fya ndeko wana. Akanga kanda kuna sete me akenda na bar na bela ba fongola. Olokota wana. Vraiment. So yo kinga. Secret ya vie. Ya mona sepelaka na courage. Tala na Congo ba courage ba kota na mulonga prière te. Osomo na courage ba délivrer. Jamais. Zala mobola zala pia ka ba ko délivrer mingi ba ko kosa ba mfuta mi. Soko sakani ba ko sa to point na prière. Kene ke église il va faire 4 ans dans rapport. Eh yo ça bana ba bien. Yo faut les gana chaudière. Et là ndo makasi si église. Obunga bango te. Balinga ko luka te. Kaka soko bise. Nzambe abise na 2022 ya bino wana na misezo kita tomboli kit. Ana bino pendeza rema. Bolole ko kufa kutala yo rema. Yo sakana place ya. Kolo mokila ya wafutela. Wafutela te. Mokile zaka ba Yesu nakosi di Yesu aya zonga futa la chambre salon wapi ko yeba bo mona mingaiza yemuka saki bato akamwa ali biyaya na mutu mukila te okokota lola na mutu me anzo te ko sila li kwa mukila ko liaka te yebo likate bangungi kutu bakoma ko sila nzoto po makileza so mingi te na bana polele tala so yokinga na ote bato original Nzamba alingaka ba goy te alingaka ba courage oya sacrifier le yete pas que la vie akomona ka bolamu te soko landi facilité bomisa kebe ebele bana ba pato bakuta facilité à vie ba mena fina lenge badaya accident le fundu drogue pan oya kemba na vie azake kenge bobuka ba goy te afandi tongo tipo ka musala osala ezate memeka longwa na limete to ke koma tete to ke ndeko copie na makolo na kokate bolole mais atana âge makasi ba 24 ans 25 30 ans bona ko longwa tipo matete amu na minga po pese ko pa $10 alingi ba ko tikela ko bonga lokwa facture ya courant o comprendre alingi ko bonga ti ko facture ya courant nda après ba onga na ko bonga yo saka na ko bonga ya bate ayo ko bonga kenda ta poto mo na ko bongeza na nifoni baluka tanzinji tongungi omona kolia ofele me bamona ka pasi ko le kabisa to so mbaka ko mona vie sakana na te original oui parce que ngi fi ama c'est qui trop est-ce que tu très bien on ça na matoya yoka challenge 2022 so yokinga bar poto linga nzambe pa za kolo yo kozana complexe ya mutute biso to chama na nzambe abonga te fandanya ebela batu to beteli maboko babongi na fa normalité na miso na biso to bangi na miso nzambe ba fraude yo tambo na fa normalité ba wololo kwa muyibi nzonga nzambe tamboli mala to so nzamba sengi wolola ma mezana ordre eto sena bini et ça moni bo se penanga na stade mena tia bien malonga te kocha mona ngafona bi ma blessé mitan vome bo wolola nga me kocha mona ke na beta rabia tika ngana si samati tisuka babiso to yoka coach kolega bino nali ali pasa fa ba wolola mena muto kenake no lia nyana Dubai po mona nga prete me ya lokuta foje so yokinga basi mama biloko cotiser ko senga musini ndengo lingia mo cotiser te mo tuna exactement ma papa na musini bozolia so ko poni musini ba kotone longi ba telemission longwana zo pona musini munene po nani conseil gratuit vie ça challenge 1
vie pe simba kate la vie corner tala ki tala niveau âge komi nango ko betela batute tika ko nyongo la muka siko tala na bota te bana basali basoko ba be nga no ko no vivre ndengeni tala ki tala ko koma ngalo mpona so ma pantalon ka ba yana batata masi ba bomi nga banda bo mwana ti lelo na ko zati wa ataki simba ko la kate me mutu vi mbaka ko li sata mutu zamba pambola. Merci beaucoup, Pasteur. Donc, comme il a souka, le souka mes amis, photo clôture. Le pasteur est que on est na bango yango base. 2022 zonga giga. Tala makamnenge komi. Makama malamu batiki ouais mabe ba pesa ngo fa. Valère. Comment lui na mutele kanza kuna ki na kilo. On comprend nga très bien. Donc na lero zonga giga. Maman, conseil que tu musalo sala sala. Ba wola ba chola tangama na nzana. Sala un jour opianga raison. Nzela ko bonga nzela banzube. Soko nyoko mite lipamboli moya ezate. Keba na facilité na osonga. Et songoni na matamutu kasika ba betelanga maboko mesanga frein. Vraiment. Vraiment matana kamia kizaka ba wolo la moteur ko beba me frère malo. Ya malo. Ma to tout ana. Exact. Ata toke malema un jour toroko. Torokoma. Désolé sur la vie. Vraiment na la bino numéro nanga piste 243 84 75 18 112. Tolep était base. Vraiment yo moko tanti na biso. Mama Gloria. Mama Gloria umela. Namna kisi mabilili tozana. Tozana cameraman na Prince, Batika yo chaîne na biso. Basangamboka télévision. Basangamboka télévision. Bo s'abonner massivement na Basangamboka télévision. Au chaîne na biso na bino. Tu répètes yango. Aiza monde ba challenger. Vie à muto ato moneti na te keba muto za kwa 0. 0 soko za 1 tina 5 au moins na 0 pambate. Bokoto ko kende cop na 20 simba fo benga ba 0 ba na sima pesa chiffre na oki kilo. Sans 0 chiffre meza na ngala ezate. Muto a 0. Mutela atana tricot elemba famille zanga griffe. O ba bonga famille te muteda bango kaka mutazanga tina na tricot le mame nzoka simane ba tambongo ba tamina si na sima ba ida kaite pale nga drink mais soka koto na famille nongi ongindi keba na fio mwana bota ndumba akokoma masa général o kamole ba sauver na makambo za ki passe vraiment vifo eba so bazate e abota mwana tata yanga ni te ba kosende na mibali nete sona lobani mama ngata na okoti ba na 4 yeba technique de guerre kozonga jeune fille kota makana bana te kwa ngula alanda mama ko tula so bana ba kolitine ba ko projet pa ba ya tikala yo moko lukaro bwana beta rouge ala vezongsa tala kitata la vivre le quoi tiel men esprit abasi anda ko kene mbang ah oui ya mingi bazoka po basam ibala mikolo ba ngi ba réunion match na pays mais batala basi exact ya 4 bazoka na sima beta pas le quoi bomba ikanda ba tali révélation so et na mona yo alito ibala kitata ka miso na journal. Merci beaucoup. Merci à Wandinia sur la Sangomboka télévision. Vous êtes à Moupandi na biso wana maison Ephraim. Vous n'avez pas nyonso, pas drap, pas rideau. Biloko nyonso eza wana na prix ya gros. Eza na 24 communes de Kinshasa na biso. Partout boko sepela royamba bino na Kenya. Vous s'abonnez massivement na ba Sangomboka télévision. Vous soka kana otala te, vous s'abonnez beaucoup toujours en bien. Ben mission a bien ko ya pasteur John Boy et apporter déjà un plus c'est pas na bino et déstresser bino. Merci na Wandinia sur la Kimboso tando ike na biso na sepeli na bino makasi pe bino ko sepeli na bandako to kuta na bino palasima pasteur dans le monsieur ça tout ce que tu dirais te malbeza na ngosulte ça ba ke na pesimbote na yemoko papa Emmanuel Miyuna na owayo na Colombis sans oublier bandeko Ider Ngom na pesimbote na Marco Loko mobala besing na Irlande na pesi William Anona bambote bele sans oublier Mbala Somao vraiment côté boza ebele na lela bino tout fort na yemoko sans oublier na pesimbote na ndonanga Afrique du Sud Zino Safela vraiment merci à toi base merci beaucoup merci la Wandinia surtout bye à la prochaine.